IHP Media, la chaîne qui vous émime. Alobi à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Bien aimé mutu o azana yesoban ngakate, mutu o azana yesobotambola ngokubanga nzambe abanga kalo kote, parce que azimami e pa yanzete. Asimba me paya moutouaza ma kassi. Asimba me paya moutouaza na bonou, bomo bien ameida. Papa Zobengaina inayo. Alors, tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Vous tous qui êtes aux extrémités de la terre, car je suis Dieu, il n'y en a point d'autre. Bien-aimé dans le Seigneur, papa lobi l'extrémité de la terre, partout dans le monde, si kayo zoami, moi nananzame, papa so -ben yo, a zo benga yo, venema o alobi tournez vers lui, tu si seras sauvé, car il n'y en a point d'autre Dieu, il y a que lui le seul et l'unique Dieu, qui est notre sauveur. il est notre sauveur, et notre sauveur bien-aimé dans le Seigneur. Tant distraction te, la oh, bien-aimé.

taneza lisusu te ntan oyo abeveleme ezoya ya grave ezosenga ngai nan tosimba kombo ya yesu ezosenga ngai nan totourne regard vers l'éternel desarmé bienema ye nda aza mosungi ye nda azali oyo akosala biso eke tolonga bien eme ye nda azali oyo akopesa biso elongaaî

nayekotika moma oyo nasaloboknyanguymoootyo mo esprit de dieu yakorene ktikatina moma oyo domine orienté seer dirige ezala nga te nde naoloba na pepe na yo makasi ezala yo simba mitema pepe na yo papa nkolo bo na bomoi sala na bango oyo olingi na kombo na yesu nyonso ya yo te ezwa esika te nankombo na yesu nazala na se ya protectio na, na yo nkolo papa nasenge ozala lpha pe omega ya mama oyo pambola pepe nyonso oy a koyoka pe akopartage kimia na yo mokonzi ezali na biso ldebut usqla fi amen <coughs> pepe dedieu papa ayebisaki biso tokota priere mpona bavenema oyo ezoya mpona baévenema oyo ezoya esengelaki na biso tokota priere ya intimen.

Donc, les deux. Les deux ça le coup, la premier jour, les premiers. Donc, ta deuxième jour, les deux. Voilà, nous avons dit, pour nous on va verset biblique, Oh yo papa nous avons dit, nous première jour. À avons dit, na livre dit, Pisom 23. dit, livre livre dit, 23. natangi na nkombo na nabible elobi na biso boye leternel et monberger je ne makerei e, de rien ye nde azali berger ya ngai na yo ye nde aza mobateli ya ngai na yo bieneme ye nde azobomba ngai na yo ye nde azokoepargne biso na mabe aza kozwa swat na biso

mais ntango jésus-christ ayakaki ko rensembler babreby na ye biso nyonso tut okomaki na berger bien eme das le senor cest jésus-christ qi e notre berger bieneme das le seor biba lobi donc ye lokola aza berger na biso ieme tooagloko te tokozanga loko te bieneme biba lobi il me fait reposer dans le ver paturage

Amois un maketona qui na de problème mais grâce à Jésus a restauré amyanganya bien-aimé dans le Seigneur. Alors, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Bien-aimé moutou o Yazanaye Swabangakate. Muntu o azana Yesu azotambola nako banga nzambe abanga ka te parce que asimba mi epa ya nzete asimba mi epa ya mtu kasi asimba mi epa ya mtu azana bomo bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ est notre appui il est notre euh, soutien bien-aimé dans le Seigneur yangalo ma komi quand je marche dans, le valet, dans la vallée de l'ombre de la mort je n'ai crainte aucun hein, okay, mal okobanga nini sokozana Jésus Christ yo oko banga nini mutungisi nini ningela tabom ina yo bien aimé dans le Seigneur to kobangelo kote parce que tozana le tout puissant kat tozana le roi de rois kat bien aimé habita Oulet et ton bâton mais rassure, il est notre assurance kozalana Jesus assurance mon ko éternel es assurance lo biazo lo ke Naza assurance nabino Naza soutien nabino

basusi wende kokati asuna ngambu naote mopepe oyokoya na ngambu na yo te nmeoysokekoya na ndaku nayoteaceueatrae de nedeser alelua abituelile matête e macoupe deborde ye nde soki awndre yo bim pe nayo odébrdeteese ie beur et lagrâce macopaeronee Bonheur est quoi accompagné tous les jours de ta vie et la grâce pourquoi? Parce que tu as Jésus Christ en toi. Osana le tout-puissant, le roi des rois. Et pas naïe, y a que du bonheur. Et pas naïe, y a que du bonheur. Bien aimé, kolé les alakate, katina yesu. Alléluia. ami et j'habiterai dans la maison de l'éternel jusqu'à la fin de mes jours. Habitation ceux na qui so n'andakouan zambete. Donc habiter na kacha ndako na la fin hein? de nos jours bien aimé. Oui, j'ai premier verset quoi que osango soso bandi ko méditer nango na lesungya mo santa ko sosolisa. Oui, j'ai premier verset papa, a pesa kibiso. bien aimé dans les Seigneur, toi que esko qu na 2e deuxième verset. deuxième verset, il y qui livre il y Esaïe 55 verset nango 22. Kuna bibelo binini. Tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Ndeko nangai, papa Zobé nangai nayo, alobi, tournez-vous vers moi et vous serez sauvés. Vous tous qui êtes aux extrémités de la terre, car je suis Dieu, il n'y en a point d'autre. Bien-aimés dans le Seigneur, papa Lobi, nest extrémités de la terre, partout dans le monde, si kayo zouami, moi nananzambe. Papa Zobé nayo, nabe venema oezoya, alobi, tournez vers lui, tu seras sauvé. Car il n'y en a point d'autre Dieu, il y a que lui le seul et l'unique Dieu, qui est notre sauveur. Il est notre et notre sauveur bien-aimé dans le Seigneur. Tant sous ta distraction, à distraction, alors bien combatte la kaba. oh yaya bien-aimé, alors bien te tourné vers lui, te tourner n'abiso. te tourner mité malabisoé paille na ye toi vas la sauver.

sala biso oke tolonga bieneme ye nda azali oyo akopesa biso elonga victwire na makambo oyo nyonso tu ezoya mai soki tokoturnaka te soki tokoandirsi mitema na biso soki tokozala toujour na distraction bieneme motu akobatela yo akozala te mutu akobatela yo akozala te mutu akodefendre yo akozala te alobi so na biso na sea mokili oyo oh, mabelekebele mabeleki ebele abisoki botomboli miso botali na fongoli, likolo bozomona netike likolo eza pembe alobi soki nafongoli bino miso molimo likolo eza pembe teza bela, non, abeta, bengana, epargne, e to nor mabeleki ebele yango wana azosengakeno abeta akorige yango wana azobenga ngai na yo tozala eparne ezosengake totourne regard epai na ye totourne ver leees Partout dans le monde, partout dans le monde, bien-aimé. Partout, si regard par l'Éternel. Qu'on la distraction, bien-aimé. Alors bien la cabane, la Bien-aimé dans le Seigneur, O Salut deuxième verset. Nous avons dit le véritable berger. Il n'y en a point d'autre Dieu, il y a que lui. imba kombwa yesu butu mpe na moi na bomoi na yo okozala save bieneme oyo ezali dme vese bieneme das le seneur la oyo sikoyo eza tme verse alobaki abengi ngai naoyo eza na livre ya matie 1 ese nango88 um, iblobi boye mieti fatige et charge et je vodonnerei direpos ndeko nanga partout das lemonde esikozwami yo oyo za na probleme yo oyo za na susi moko kelconke yo oyokangama na balia famile yo oyo zaa bamamitungiso lala kolotana bandoto te yo oyo vi na yo ezo marshe malamu te vi chrétienne yo eza ya kokangama papa benge atindinga nayebisa yo alobi yaka epai na ye abi yo oza deja fatige na likambo etungisaka o butumoi motu akopeso solution mosusu azateza kaka jésus christ de nazareti ye nde solution na baprobleme na biso azobenga ngai na yo alobi veneza lwi no touski eti charge efatige i noudonneron direpo bien eme olingi oza na repo eza epai ya jésus olingi orespire malamu

et vous trouverez du repos pour vos âmes. Bien-aimés dans le Seigneur. Alors, si vous faites ça, vous n'êtes pas un kilo. Mais vous avez besoin d'un oiseau léger, bien-aimés. Vous avez besoin d'un léger car il est doux et humble. Notre Seigneur Il est humble. Il est doux, bien-aimés dans le Seigneur. Alors, si vous faites repos pour vos âmes, vous n'êtes un repos pour vos âmes, bien-aimés dans le Seigneur. olingosi repose olalakapongi akimiolotasu bandotoyamabe te aka na bomoiepaesuaka epa ya yesu bato amikumba boy bato amikumba boya, boya pa esika bozwami boya kopesa mikumba na binoepa yyesu ye nde akopesa bino oyo ayezalr ooandakozwapo na nayootungisama lisusu te bandeko oyo bakotaki dejana biso lobi kaka bazokumisa nzamb bazonetola nzambe bazoyemba loyembo ya sika bieneme eza bajete oyo oy, ngai nazobenga kobenga oyo ezali ngai te moto nateminabenga ma ezali ye moko oyo aza na makoki ya kobikisa pe yakokangola azobenga yo esikozwami ya ko kota na masuwa ya noe tokomi deja na ta ya suka tokomi na ta ya suka makambo eza ebele bieneme na lesener kota na masuwa ya ta ya noe bieneme kotana masuwa bieneme mpe ozala sauve ozala épargne yo na bana na yo kar monjour et dou emo fardau e, e légère fardau ya e jésus eza légère bieneme okoma motu na esengo okomba motu akimia mais oya e biso mikumba kolela na kolela ozosala neti ozosala so te ozosima mbongo ozo, ozoyeba placi ozokende te barealité belebele bafamii bazoreclame olala kolotaka kozala an afrike bieneme nyonso tu wana yaka epai yesu omona lobokwa nzambe otemoane lobokwa nzambe bieneme yaka kati na yesu bieneme nzambe azobenga yo yaka kozela te kokanga motema te kolemba te bieneme tozokontinue papa ye koloba lisusu abi ntango tozoya epai na ye tondima tozala toza na foi tozala na foi parceke foi na yo nde kodeklenshe makambo foi na yo parceke loko ozoya oye epai ya ngai te mai oye olobi keno nayei kokuta nde na papa na ngai tala naza na baprobleme na ngai boye nayebike nde nakokota priere oyo nde nakokota retrete oyo nae kodepose Fardon nga, on a zana n'a o e paya papa. Pona ebi ke paina in desolution. Bien aimé, oza déjà na kondima, bien aimé dans le seigneur. So Se ki t'a talina Bible, Jésus Christ a bande kobix abatouka ou basana koudima. O yoraka kaka ka ta foi ta sauvé. O yoraka kaka ka tu a la foi. Est-ce que tu crois? Voilà, bien aimé dans le seigneur. Yangwa na pe si biso na livre ya Hébreu 11, verset nango 1. Ezatina 6, menga na on saute, saute pona ton. Bibialobina bisoboe. or la foi etine ferme assurance bre 11 or la foi etine ferme assurance des choses qu'on espère une démonstration de celle qu'onne voir pas bien emas à la fois etine ferme assurance omoins lokoa nde tozalaka na boute ya mai so ki okangi mai na bouchon nango ato ningisango moye ekwea eza te parce que ekangama ya aza na mposa kondima na biso ekoma bongo ezala ferme ata mopepe ata mbonge ata nana omoni te oza na kondimake papa ekosimba na yesu tout va bien na yesu na kolonga na yesu na koresire na yesu na omoina clar ozaka na kondima meme si ya kolia eza te oza na kondimaki lolo nazwi te lobi na kozwa bieneme dae senor une fois kiekwakie ferme bieneme aleluya Bien-aimés dans les Seigneurs, ceux qui t'ont sauté dans le 6, vivent bien. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent, bien-aimés. C'est Jésus-Christ qui est le rémunérateur. Alors, oui, que sans la foi, il est comment côté que Azo ben nga yo, me yaka na konzima na yo. Koya te kapoya kota la, me yaka nena konzima. Yaka na konzima ke na pona zoa solution na probleme nanga. O na nga o yo nango, le lo lobi ma kamwe changé. Ma so dépendre na konzima yo. Bien aimé dans le Seigneur, abis la foi il ne fait, il, il ne faut pas être agréable. Ka mutu so so ba oyo nyonso azopusana epai ya yesu ifo andimake yesu aesistaka parske ye nazale mofuti ya baoyo bazopusana epai na ye bimezoloba na biso lisusu moko taye epai na ye pe azonga ndenge ayaki bieneme ndima ndima ezala na kondima ndima bieneme soki yo kondima okoya na kondima makambo na yo ekochange donc biso kuna biso tokotanga bino kuna bokontinie na 1 tina 6 ngai nazwi kaka 1 na s mpo akozi ya temp dn yango nai nazobenga biso bandeko nyonso to esika tozwami yaka tobondela ensemble yaka tobondela ensemble partou esika ozwami yaka tobondela baévneme ezoy eza très grave yaka tobondela ensemble bienemi oza na place y kobondela te oza na eglize te ata mosusu ozokoka ata mosusu kogener te koprier yo moko te bieeme yaka tobondela ensemble baoyo pe bakobondela bango moko programe ezali keno jene et priere de z hre à18 here na journée okoki komela na yo tii na pokwa ofungoli jene na yo naloko eza leger baoyo bazomelakisi kolia légère voilà baverse biblique yango mai je meskise parceque na kobanda kozwa tante ya koleka chaque jour mpo na kopesa Ba verset biblique. C'est dommage. Zalaka kanatiti da prière. Et si zwa mi zwami so soyoyana bisote, bisu ko mi continue a ko bondra zoma kambo vraiment au série. Yebisan zambe, aye ko le la mawona zambe. Dabon ko le la mawona nzambe na libota na yope asengi biso délivre Ko senga, ko se separe na ba li en fami. ko senga delivrance, nanba vina biso zali y'a yakach ya, ya Donc ko senga délivrance après ko senga. makila na yesu na, na, na mikolo ya suka kosenga makila na yesu ebomba kobanda kobondela eno kosenga makila nayesu na ntnnaoka na porte na yo otie makilaa yesu mpoanini mpepelere ekoya ekota e, na kati ya ndako na yo te emonani bana na yo ni mobali na yo kotia makila a yesu ikolmobalna yo baana yo mwasi na yo ndako na yo mobimba ezala lenem azwa actlnede lamor aleka amona ndako na yo te Voilà, bien aimé d'aller Seigneur. Ceux so qui questionnent Ali, mais me a mis ça en N'hésitez pas à m'appeler pour une clarté, sur malam, malam. Oh, pas on a besoin prière, bien aimé. Il y a combien de la na biso. Na y na attention na N'ayez pas attention, bien aimé d'aller Seigneur. Tant la benga que bon, il y benga bana na voisinte. Non ben ba na voisinte, men, na benga bana voisinte, mais la benga bana ya papa na biso. aabana yesu masiya nazobenga bango naobenga nanga bana bavoisin te do saserarien yo zano mwana voisin oya parceque ooyoka soni tuna nanu bandeko oyo bayaki liboso bacamarade na bino ayaki liboso makambo bamoni nde bakoyebisa yo d saserarien oya no kolekisa ar saser arien parcque lie oyo ezali lie ya ye moko le roi de roi amelangeaka te sikaye azali don okozwa na yo tan te ya kosala quelque chose tokopanse tan na yo te ya koya kolekisa tanna biso donc place oyo ezali mpo na bana ba, na ye azobenga kaka inikema bana na ye baoyo bazokwar na jésus baoyo bazokwa na voisin te baoyo bazokwar na jésus christ voila nayebi ke message eza clair tocomprendre tika si kimia na yesu ezala na biso nyonso to Tout couter ni bientôt bien aimé dans le Seigneur pour n'accomplir sa mission sous le message monsieur sous Oyo de la part du Seigneur. Shalom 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 shalom. IHB Media, la chaîne qui vous éduque